Tout le monde va m'aider sur un biseau.
Non, Nzombo. Madame Nabiso, tu l'as fait les années de Tokisaki, Yangolo, et Béli, Alicassa Soto, Tchaki, Mafutambila, Kouarma Abiso, Itungulu Nabiso, Tchaki Aramoto, non Mungwa, Mafutambila, Tokisaki. La seconde des aboyés, Tchaki Mafutambila Ramukien, Tosansena Ui, Tokotumbasko Matungu Nabiso, Soto Tumbi Matungu Nabiso, Namotrocha Tomate, Namuskad Nabiso, Nazi muscade na biso. Oko za pena muscade ya mbuma. Oko za pena oya pusher banika deja ya mulangi. Pushe mwa ndambu. Nakati ya sauce na biso. Oche soublette ya ngoyo. Chica aquí la casa madres no hizo su cochambo un zombo si te pone aquí deja un zombo la viso y en otro cochambo la casa un zombo paso por tu zombo el alche el zombo de las cosas más la viso tendrá el limba el final y pensa pues la viso tendrá de limpia tu zombo tendrá que parce que Mingi, il y a un peu de patience. Je suis un peu plus de temps.
rozwango sauce na biso tozo tiango ko na nzungu tiango na nzungu na biso yango tiango na nzungu na biso. Moi ça part, il fait la Paris. Il a chimé, ça m'a mal au bout. Ah ouais. Moi ça part. Chaque jour.